Coucou la famille, bonjour, bienvenue ici Esther MMTV, j'espère que vous allez bien, moi ça va bien par la grâce de Dieu. Alors la famille, Lelo Telibino, une très belle nouvelle, donc nouvelle à ma lame, nouvelle à Kitoko, les amoureux de la musique congolaise, ba Fanny Afali Poupa, ba Wario, Kalamingi Te, Bozozoa, bébé Asika. Un nouveau né azo botama kalamingite. Bonne nouvelle ezake nana bafana ketchup azana zemi ya bomoni to chelibino photo oyo bino moko bomona libumu asko abwa kami alati chapeau ya chéri nae bandeko kolate lamba mobali no ezalaka lengi moko ezalaka gu moko ezalaka kitoko moko ozana idete soko la tabi lamba mobali no te moko lataka esalaka mwa bien awa eza nana ketchup na fali pupa amandu rumba mwa kobina mwa makinu esalaka mwa bien hein fali akeka abwaka mikana li papa mwa si ye wana abwaka mina talon yoka roba mkuse fali très à l'aise avec sa femme nana ketchup nengo biso tobi non oyo ekoki jamais koleki la biso kabwe photo ya ko informer ba wario to ya ko informer bino ba ebalingaka musique bino ba bolingaka fali pupa bino ba bolela nana ketchup na bino kala mingi te azoko ma mama pour la 6e fois bandeko Azade ya na 2 filles et 3 garçons. Bino nyos boyebi. Malobi non. Fope abakisa. Azade na ena na force na ye. Ya kwe leve ba na ye. Ya oboko la ba na ye. Ma ina makila eza nano. Ya wazo profite na ena ta. Alobi. Fona bakisa bebe na nga moko. To ebi pete soki aza mwasi. To aza mobalie to ebi te. Mala bino to découvrir ango ensemble. Biso to yaka juste pon na ko informe bino. Soki to ebi sex ya mwana. To ko ya ko informe bino. To ko ebi sa bino. Bokozala au courant. Abonnez-vous sur notre chaîne Esther MMTV. Commentez, likez, partagez et salaka. Toujours bien. Merci beaucoup na babonné fidèle Nyosoya Esther MMTV. Merci pour votre soutien. Merci beaucoup pour na ba j'aime, pour na ba commentaire. En tout cas, nzambe apambola bino. Continuez de vous abonner, continuez de partager nos vidéos, continuez de commenter. Yango ndezo sa la force na biso. Biso to finga rate, biso to yakana, biso to lobby, to siminzela to kei. Kota ma finga en tout cas boza biso te. Merci beaucoup. Na bolingo obino bozo laksa. Balobi Esther TV. Esther MMTV Sambino mon boulou. Alors bo banda toujours komata. Awa nana bafana abwakami. Mwa li net awa abwaki mazopo ya chéri na ye kaka ndenge zalaka. Merci.